Pascal Mukuna, Mokambi ya Eyamba Aseka pe Mutambwisi ya Eveil Patriotique atiki na parke ya Cour Constitutionnelle Mukanda ya Kofunda Mokonzi ya Kala Joseph Kabila na Mbeba ya Bomoto. Utoposo Moleki avec Mukuna aningisa maki na Bopanzani ya Bililingi pe Bilili ya Sony pe ya Ekobo e Monisami Kozala lokola ye kasi ye alobi ezali batu ya Kabila nde bakeli Bililingi Biango. Président Denis Sassou Nguesso alobi ete Jean-Marie Michel Mokoko pe André Okombi Salisa bakobimisa mate na boloko na nzela ya bobangi bopanzani bwa COVID-19. Mwana mboka Sassou alimboli ete bakangamaki te po bazali ba opposant kasi po basalaki mbeba. Thomas Lubanga, moto ya Yambo na Molongo asalaka boloko na CPI abwa kimbela na bana banso ya Ituri epai wapi ya Uta mpo na kotika bitumba. Akibisi baili ngomba kodeko po ONU ezali kolobela mbeba ya makoki ya bomoto pe asengi bango kondima mbela ya kimia ya president Félix Tshisekedi. Ekolo Congo démocratique endimi kofungola nzela ya makolo na Kasumbalesa na Ndelo na Zambi nzela ekangamaki po na COVID-19 biloko mingi bibebisamaki na bitumba bibimaki kati na police na bavandi bazalaki kosenga nzela efungwama.